Bonjour, bonsoir na bafan nyonso ya DKM Flash TV, bafan nyonso ya Doma Boss la Pulga Mokuse Elite. Doma Boss alobi bokota bokota bilenge yango ebandi. Bonjour na boss na nga David Kanyama depuis États-Unis d'Amérique. Bonjour na cameraman na nga DM mobali ya Michi ya mwindu mwindu mpe ya pamba te, balobaka be mwindu oyo ya ngolo. Bomesana na ye bongo, kala te akobima liboso, bomona boloba e Doma Boss anda okosa te, nyonso anda oloba ezalaki ya solo. Bafani nyonso Doma Boss, bos'abonner toujours na DKM Flash TV, bozala déçu te, bozala déçu te, bozwa bilengi ya Doma Boss la Pulga Mokuse Felix. Doma Boss ya bien, ayekaka na basujet na ye ya bien oyo bino nyonso bomesana nango. Doma lelo alobi bolingo bamesanaka te, na bolingo eza te ke tomesana na ngai na mobali na ngai deya tomesana, non. Bolingo faut ozongisa yango, ezalaka ya sika. So bolingo ekomi ke déjà tomesana, yeba obebisi bolingo. Omona fille mosusu ya mosu akovanda banda ntongo asokoli te, mais ye na chéri na ye baza nao na kichéri, asokoli te banda ntongo, mais mobali ayebisa abi nakokoma wana ba 12 heures, naza na ngai ya mosu. Omona asokoli te, abrosser te, eloko moko te. Ebisi mobali no abaki awa ye ati aya akutoka boye. Pardon, biso deya tomesana, so deya tomesana, mobali na ngai ayebi nga, ayebi nga nde nalataka. Deya tomesana, ata kotinga boye esani ande bolingo ya sika, ande mobali ya sika te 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 te. Mobali faut ozala toujours chic heure nyonso, tout faut oséduire ka mobali na yo heure nyonso, ta nyonso. Okoloba te ke tellement deya tomesana na biso, nabola na nga ka elamba moso ndeni nalata ngo ka bongo, mobali na nga ata amoni bongo ayebi nga nde nazalaka. Ntango yoko mosala bongo, yeba bafia lelo oyo balingaka kotika bana mike bakola mikolo oyo tan te, bana mike mpe balingi kotikela baya bakola kala tan te. Biso nyonso na nzela yo obima, mobali no ayo talo mosu na bacamarade abimeli yo presque bakuti yoka bongo sali te, okomaki osokola mbangu, mobali no aza bacamarade, yo bani mbangu oki kota douche, yo sokolaka ka soki ozwi appel, ozwi appel o mobali na ngai abengi ngai, nake mbangu abengi ngai, mais mosu mobali ayebi so yaka siko yo ti obongama kotia babote. Ma chérie, eza ndeko mobali bamesana na bolingo te, bolingo ezalaka toujours ka ya sika, faut komisa yango ka ya sika. Omwa ndeko mobali ameli bacigarette na ye, monoko ekomi esolo, bakuta ye na mwasi, mwasi sikoyo amela cigarette te, omela cigarette. So ntango oluka opesa mwasi bisou, keba so mwasi akomoboya kozwa ata bisou na yo, mabe ekoti. Mwasi so edaka kobaba naokoka monono te, naoka yango solo, yeba mabe ezali. Moto faut kotraiter monoko na yo, faut kotraiter nzoto na yo, faut koyeba propriété ya nzoto banda motuti na se. Quelque soit mobali na yo yango bien mwasi na yango, bokóma deya ndako moko otene nde naza bo nataka bamaputa na nga boye, mobali na nga déjà ayebi nga te, mwasi na nga eloko te, ata naza nga asuki loti moko esa eloko te, mpona mwasi na nga déjà mesala na nga bongo te. Mobali faut ozala sengle na wa ya bien, soki loti no ya propre, dès que heure moko mpo olongola elamba liboso ya mwasi na mwasi na oyokila yango sentiment mobali na nga, mobali na nga nalingaki mobali na nga nalingaki ka mpo azala propre mino, mobali na ngai, mobali na nga so aseki pardon, abomaka ngai. Yeba mwasi no aokufa ko kaka, mwasi no ayokaka ka sentiment na yo. Mwasi no akozala avandi place moko na bacamarade ne, camarade ne bavandi na mibali na bango, ataka mobali na nga leki so mobali na nga akomi ka na minute oyo, pardon, naa na mobali bien te, nazala na mwasi ya bien, mwasi na nga so aye na minute oyo, pardon. Oui, omona bolingo wana, boomona bato balobaka bino mibale deya bolingana kala, mais bolingo na bino ezalaka lokola bato mo balingani ka mikolo. Oui, bolingo nde bongo, so bomesana na bolingo deya tomesana bongo, obebisi yango, obebisi yango vraiment makasi. Yo ozalaka bien, zalaka bien, mobali namona yango kaka mwasi nanga lelo lelo change yango, yo change anoka chaque jour, namonako chaque jour obakisaka beauté, chaque jour namonako kaka obakisaka mo eloko mo boye kaka. Oui. Eza te ke nalobelaka bana basi, non, na bana mibali nalobela, na basi na mibali. Tolukaka te toloba na bolingo na biso leya tomesana bongo. Eza mabe, eza mabe. Bomesana ya bongo te, bolingana nde bozalaka kaka ke bolingo na biso. Biso bolingo na biso ezalaka kaka lokola bato mo balingani lelo. Oui, biso partout tovanda, tosala bolingo na mobali na nga, biso tosala bolingo na mwasi na nga. Bosala bongo lokola bato mo balingani sika. Fo balobaka bongo, mais yo tellement oyebi ke mobali na ngai deya tomesana, ata nasali na nga boye, amesana nango déjà, ata nasali boye, amesana nango te. Jour aoyebi soki amoni makambo nyonso banda osala wana, na mesana ye nango te, na ndo oluka nde motu nini aoremplace. Jour yango olela, osimba motu, obelela. Mais siko ntango oluka, okende oluka ochange kota motu olingi sika kuna, eza trop tard. Bosabone, bosabone na DKM Flash TV. Boza déçus te, vraiment. Ngambo na bayebisa bino, Nzambe, boza bilengi mpenza, bokoma mpenza ete oyo nde boza déçus te. Merci, bisous, bye.